Toyebi te soki oza mwana to mokolo. Otangaka? Eh, natangaka. Na ekole nini? Ah? Na ekole nini? Ekole na biso? Oui. Ezalaka boye kota avenue ya nsima. Kote avenue ya nsima? Eh. Nde wana ekole nini? Bon, namonaka bana classe na ba madame, nayeba te soki ezala ekole nini. Nga atangaka kuna. Seke oyebi kombo ekole te? Ekole na biso? Eh. Nayebi. Kombo nango nini? Ekole ya mur ya pembe. Mikolo oyo kutu balinga balongola wana batia ya vert. Oh, balinga balongola mur ya pembe batia ya vert. Sikoyo bo botangaka bacours nini na kati ya ekole na bino? Biso mikolo tosala ba examen. Lokola examen nini yango bapesa bino mikolo? Ba examen oyo tosala mikolo oyo. Eh. Naamona kaka monsieur na biso akoma kaka ba biloko ya pembe pembe na tableau, misusu wana nayeba na ngai te, mais nanga tanga. Oh, akoma kaka biloko ya pembe misusu oyeba te, mais ozotanga kaka. Baatiaka ba écrit. Ah. Nga misusu wana nanga koma komaka nanga te mpo nga nalembaka lembaka nanga papa. Bon, mais yo oza siri yo okozwa. Na ozwa. Mpo otangaki nini? Alphabet. Bon, tanga ngono cité non alphabet, alphabet français a combien de a combien de lettres? Alphabet a 26, alphabet français a alphabet français a 166 lettres. Cité. Cité maman Mobutu. Kitambo magasin ngiringiri selemba ubumbu lingwala. Oh. Nini ma, matete masina kingabwa izambi bakote misusu wana nayebi na ngai nano te mpo nakoma na kuna te. Seke wana alphabet? Eh. Eh. Est-ce que